kolomalelo ezali bongo na mokanda ya Hébreu chapitre 3 verset 17 à 19 na kozongela matéa na biso ya mokolomalelo ezali bongo na mokanda ya Hébreu chapitre 3 verset 17 à 19 na moto ya mokanda tope tokoloba thème ya matéa na biso ezali ete homme incrédule. Alléluia. Amen. Bongo tokoyeba na kotanga. Na kotanga bongo na komba tata Nzambe ko Yesu Masia pe moko Nzambe le Saint-Christ. Dieu s'est mis en colère pendant 40 ans. Contre qui? Contre ceux qui ont péché. Et ce sont les mêmes qui sont morts dans les déserts. Dieu a fait ses serments. Ils n'entreront jamais dans les pays où je leur ai préparé les repos. Pour qui l'a-t-il fait ses serments? Pour ceux qui n'ont pas obéi. Et en effet, nous voyons ceci. Ils n'ont pas pu entrer dans les repos de Dieu parce qu'ils n'ont pas crié. Tu vois, Bakozong, il a bien aimé. Dieu s'est mis en colère pendant 40 ans. Contre qui? Contre ceux qui ont péché. Et ce sont les mêmes qui sont morts dans les déserts. Dieu a fait ses serments. Ils n'entreront jamais, jamais dans les pays où je leur ai préparé les repos. Pour qui a-t-il fait ses serments? Pour ceux qui n'ont pas obéi. Et en effet, nous voyons ceci. Ils n'ont pas pu entrer dans les repos de Dieu parce qu'ils n'ont pas cru. Bah, Nzambe. Alléluia. Amen. Et c'est le Jani. Mais c'est que tous les cinq pour Nzambe a zali bolimo mingi, a zali miséricordie, o ya lingi biso a zali kusai la biso. Tango nyonso o ezali lo lingi pe mabongisi nae. Mais bien aimé, ici comme dans chaque page du livre inspiré, nous apprenons que l'incrédulité est vraiment ce qui attriste le cœur de Dieu et déshonore son nom. Et non seulement cela, mais elle nous prive de bénédictions, de ressources et de privilèges que la grâce infinie de Dieu nous a accordés. Nous n'avons qu'une très faible idée de ce que nous perdons. À tout point de vue, à cause de l'incrédulité de nos cœurs. Tout comme Israël, quand le pays était devant eux, dans toute fertilité et sa beauté, et qu'ils étaient commandés d'aller en possession, mais ils purent y entrer à cause de l'incrédulité. Bien-aimés dans le Seigneur, Toyoki était. Matangi oyo lelo soke komeli biso po tango totangi yango tokoloba ete ezaki na tango wana mais lelo oyo makomi yango esi kokomela yo na ngai mpona nini nkolo alingi kosunga yo na ngai alingi ete tosungama po koyeba ete mwana na nzambe oyo ndimeli nzambe ozali koyeba ya nzambe soko ozali koyeba ya nzambe me ozali lisusu kondimela nzambe yango te ekomi pasi. Pemawa. Po ete kaka ye nzambe wana, moto azali na makoki ya kosala nyonso. Bien aimé tozoi ba ete tozana fin de temps. Paseye, minyoko ye, mikakatano quelconque ye, kati na bomo ya bana na nzambe. Ebele ba lembi na kondima la bango ba fayi na bandaku. Pona komona ete, oyo azali kosenge pa ya nzambe, to azali koluke pa ya nzambe, ezali kokokisamela ete. Et comme il passe pour Nabiso. Talankolo a bengi biso alobi na biso alobi na biso toza ben incrédule. Pour incrédulité bande konangez ali passi pe mawa. Pour ete soki balobi na yo ozali incrédule bien-aimé. Ezali ete ozali kondima ku toute ke nzambe azalaka to existaka. Sikoyo. Soki ozali kondima te ke nzambe azali to nzambe existaka. Sikoyo osambelaka nani? Osambelaka nani? Et pas y moussou sous toko zwa, ezalite.
Na batango tokomi ya suka bana nzambe bazubo lembu ebele. Ebele. Pona nini? Biso tozali kotala materiel. Poto ebi ete tango wana na zosenga nzambe likamwana nzambe na ngalo kola zoko kiselangate. Seke nzambe wana lingingate. Ala nzambe na lokwa lingingate nzambe wana aezista akutute. Tokomi kokota eduti. Tokomi kokota eduti. Tobese maboko. Bana na nzambe nyonso na monda tie. Oyo nyonso azali mondimi. Poto bandaka na mondimi. Simako yoko koma na musali. Bana na nzambe nyonso ba lembi. Bako mi dekourajé. Pona nini? Tozali ko kima simambangu kaka na makambo ya mokili oyo. Yango nzambe alobi ete tozali ba incredible bande kunangai. Tozali ko ndima ete. Ok. A chaque fois likambo ko yela kabiso zongi sa makanti na yo sima. Tala sima kanisa likambo moko onzamba salela kayo. Bien aimé lelo onzamba ko ko kisela biso nyoso alingi mesoki ya bonsiyo na ngai te. Tokosa na yango nini? Mwa to sa na ngonde ngesengeli te. Mate ya mususe le kaka mbalele kiawa to sungana ka ete. Bana na nzambe to zala na ko ikampi ko pona nini? Poko mona ete lelo oyo sonko na zoko kisela biso te to kanza ete atande ki bazolo ba fin du monde et komi proche. Que tu recouvres, tu retires la cause de la kawana tete bien aimé. Nzambe ayebi, moi ne la ka, ne ba terre abiso. Soki nan le lake koksamite akokufa te, ata balobi ete, et tigali, une semaine, po ete fin du monde. Nzambe aya, aya kopona tiana ki yungula me maba oyo batosa ki to basanga ki na bosomo. Bien aimé toza na konzima, kanisa mokola liboso ya ki pa nzambe. Osaka lolenge nini? Bondimino ezalaka ndenge nini? Bondimina biso ezalaka ndenge nini pa tata Nzambe? Kolo alobi na biso tomizongisa. Tomizongisa ndenge tozalaka liboso. Po ye atie grâce na ye. O eza na suka te bien aimé. Azo pesa biso yango. Na bolingo na enda zako bate la yona ngai. Toza ne toza li lelo. O tota la kake bele. Tomanda ina bango na janvier ti tokomi awa. Bien eme baza wapi. Baza te bakufi. So to lobito bando tanga ba proche na biso ma wape pas. Me nzamba yebi bango te. Nzamba yebi bango ke ba ezista ki na kate mokilio. Suko nzamba tange la kamutu selon. Ndengo zali po azali ko sale la. Oza ko sale la yon. Il en est même pour nous, nous négligeons de prendre possession de la plénitude, de la bénédiction que la grâce souveraine de Dieu a mise à notre portée. Mes bien-aimés, vous vous rendez compte, les trésors même du ciel nous est offert, tout grand, mais nous l'approprions pas. Bana nzambe. Alléluia. Amen. Lelo ngai na yo to benga mi bana na nzambe. Lelo kola poni yo na ngai a chebiso misa par alobi ete to komi bana na ye basali na ye. To sale la ye. Mais bona situation quelconque mi kakata no moko boy o ye. Kati na biso bien aimé to bese maboko, to vandi na ndaku, to lingi lisusu ko sale la nzambe te. To lingi lisusu ko sale la nzambe te. Tokomi kotange la nzambe. Surtout biso oyo. Batu oyo basali kati na monda tiye. Nzambe asali grâce. Ami moni si kati na bango. Asali koloba kati na bango. Ete ye pa la kapesa la promesse bien aimé. Komi kotungi sabana la nzambe. Depuis na yana lingomba na mona keno kwa malongate. Depuis na bandako senge pa ya nzambe na zwakate. Okomi kutu kokota dutu do kolobi. Eske nzambe wana zali na bomo ito azali te. Bien aimé nzamba zali. Nkolo yesu masiyo ayaki. Pe oya la kaki biso molimo mosantu, atinda ki molimo mosantu, bazali ko evre kati na mokili oyo. Bazali bien eme, eza la kama kambuta no tozo tanga ngoto tozo lobe, nabwe za eno kola, ba jeto ndoto. Bien eme me se de realite. Ezali realite oyo biso tozali ko yoka, oyo biso moko tozali ko mona bien eme. Mais na tango moko to bosa na ka tango kola sa elibiso
ya malamu okomona ete tolobi to sepeli tolobi ete nzamba azali mais soki to komi na ba situation difficile oh tozo senga loboko nzambe kati na biso eza ko se manifester na air wana te et tukisaka bomo ina biso makasi or ke loko to bosa na ka bien aimé yenda azali maître ya temps pe ya circonstance ye azali omniscient omnipotent omniprésent donc ayebi yo azalaka na yo amonaka yo yende alingi situation wana ekomela yo poko mona ete o comprendre pe o sosola oyo baleka ki liboso bandeko totangaka na bible mais toyebi gravité na ngote ndenge nini souffrance nini oyo bango ba andira ki poto ka ete baloba na biso balobi Job tata nzamba akokisela ke toyebi pas o Job amonaki tokoloba tolobi ezalaki na ancien testament mais nzamba akufi te nzamba azali ancien te nzamba azali présent azali vivant lelo petit libela na libela yango wana biso mpe toza kotraverse na kati ya mikakatono wana na kati ya souffrance wana nzambe azali kopesa biso chance apesi biso misala na ye apesi biso o nyonso atie kati na biso mpo atie bilembo na ye bien aimé mais toza kokoka kosalela bilembo wana te tozo kokoka kosalela yango te mpo tozwi nano makambo na biso baposa na biso totie liboso tozwi ya nzambe tozongisi yango nsima bien aimé balobi ete esengo na oyo akondimela kasi amoni na ye te biso ndenge toza koya awa tous les dimanches matambe na biso nde tozoya a bien aimé nzambe akomaka na buku na ye ya bokonzi ezalaka gt nzambe akotangela yo yango mokolo enlèvement mokolo asuka bien aimé akotanga sikoyo lere mpe toyaka epai ya nzambe soki ete toza koya kaka mpona koremplir baban eza pasi tozo koya me tozondimela nzambe te mpo lelo tokoma omona yango kati na mokili bien aimé bato babongoli bobele ye makolo esika azaa kokende baboite atiki esika ezaa kokende banganda atiki esika azaa kokende ba réunion songolo pakala kokɔta ba miziki bamakambo ebelebele atiki abongoli makolo na ye kaka amemi epai ya tata nzambe mai lere amemi makolo na epai ya tata nzambe abongwani te sikoyo komona bizaleli nyonso oyo ozalaki osala kati na mokili na mabe wana omemi yango kati na nzambe na etonga ya nzambe beneme ezosala pasi lelo tozomona yango kati na mokili basali ya nzambe bazasu na valeur te mpo na nini mpo kotala ete bizaleli na biso biso moko tozote yango oyo balobi ete tozali koedike masi bien aimé mais tozozala na biso exemplaire te mpo makambo biso ozoteya na oyo tozosala ekokisami te ekokani ata moke te mpo na nini mpo toza na biso kondima nzambe yango te ke die existe mpo soki oyebi ke die existe quel que soit endroit yo kozala bien aimé mwana nzambe mokosala mabe ekozala te mpo na nini okobanga olobi ete ata na bombami na se na libanga ata na se ya mai ata wapi nzambe azali komona nga mwaye yo osala mabe ekozala soki moke te mai lokola lelo oyo ekomi na mode mpo bamona kaka ngai mpe nasambelaka mpo bamona ete ngai kaka mpe naza mosali okamati bible ya monene osimbi na maboko yo wana ozwi makolo omemi kwatu likwatu na kati eglize oyo nazwaki revelation na prison oyo nazwaki revelation place boyeme kati na yo au fond de toi ozali kosalela nzambe te ozokokanisa makambo su kati na yo bien aimé ezali kitoko te mpo tomonaki ete ndenge bateyaka biso balobi na biso nkolo yesu masiya ntango babakaka ye na ekulusu tomonaki ete azalaki cloue na katikati miyibi mibale na pembeni na ye bien aimé kasi kotala ete moko moyibi moko mosusu wana azali kotyola me moko alobaki ete nga na ndimi ozali mwana nzambe ntango okende na mboka tata kobosana nga te memanga nkolo yesu azongiselaki ye nini kondima na yo kaka ndenge ondimi ebikisi yo bien aimé eloko eleki kondima yo na nga ezali te ntango tondimeli bien aimé tozala baincrédule te bien aimé tondimaka nzambe mpe toyeba place nyonso tozali azali na biso azali komona ye nde alingi situation oyo tozopase topase na yango atala soki tokowanga na ye te soki tokotika ye te mai lokola biso toyebi azali bolingo alingi biso mwaye biso totika ye ezali te bien aimé mpo toyebi ete ye mpe alingi biso tozotala basituation tozokuta na yango kaka ye moto azoya kotrouvele yango solution
pona ngai na yo na mai na makila na nzoto elemba lemba toko kana biso elokote bien aimé. Nous sommes pauvres, faibles, vides et stériles, alors que nous pourrions être spirituellement riches, forts, remplis de fruits. Banana nsambi, alléluia. Loko ana makansi na biso na bondimi na biso sito kwesa na biso ba passe leki minyoko eleki mwaito ndi masoki mokenza bazali ezali te sikoyo tokomi faible tokomi vide polaire tokomi faible makansa ko bondele kozala soki mokeli susu te tolembi tolembi na kondima na biso bien-aimé mwaeli susu tozala makasi na molimo e kozala soki mokie te poto lembi. Et pourtant, nzamba yebi yo nangai bien aimé. Azumi sala tchekat na biso, azumi le mwa tchekat na biso, azumi ma dona enyo so ya bongisi na biso, bien aimé a tchekat na biso. Et se yen na biso to profite na yango. To mona ki yete. Nkolo ya soutanga yoka ki nzala. Atala ki fig, amona ki fig wane za aki atana mbumate bien aimé. Alakela ki yango mabe. Biso toko mana point wana te. Place tozali nzambe a yebi biso. Pe nzambe alingi biso. E senge na biso to bota bambuma. To panza sango na ye na mukili mobimba. Na misalo ache kati na biso. Na bilebo ezali kati na biso. To sale na yango. To senga kaka lisungi na ye ata to leli. Ata to lembi bien eme. Toza la place toroki mate. Toko senga lisungi na ye makasi na ye na makasi na biso. Toko kokeno kote. Atoni sabiso. Toza lo toko bota bana na molimo. Oyo te toko te ya bana na nzambe. Bana nzambe bako ya po misala ya nzambe. Eya minene. Langa nzambe. Eza mnene me basali baza mke bien eme. Na monda tse. Baza mkie. Siko soki mwana na bana na nzambe nyoso bazwi bolembu. Bafani na ndaku. Po na baye pa ya nzambe na bilaka. O nzamba sayela bangwezo kokisamate. Bien aimé, si vous avez dit que continuer à être yango. Nous sommes bénis de toute bénédiction spirituelle dans les lieux célestes en Christ. Bonne année, alléluia. Amen. Bonne année, Zali Soukate. Tala et Nzamba, l'obina biso ete. Tozali béni, bande konangai. Mouto zali na bénédiction spirituelle, ma bande kokati na yo. Ozali ya bokonzi ya likolo. Bien aimé, ozali moto esengo. Ozali moto esengo. Totala ka mokili na makambo na yango te. Mais to bosa na kate. Après cette vie, vie mususu ezali na likolo. To bosa na te. Awa, tozo nyokwa ma. Mais to yebaka. Oyo kola na kabiso, soki na lekokisa mitendere totali sine bande. Jamais bien aimé, toko yeba kozonge pa ina tata. Ya ngokola zo singa yo nanga yika mpiko. Ye makoza moponami. Onza ba poni, onza ba bongisi, onza ba bengi. E segeli na yo kanga molanda yo singa makasi na yo zala ko. Pli fort nengo ye laki. Mais bien aimé, qui peut évaluer ce que nous perdons par notre incrédulité qui limite ce que le Seigneur pourrait opérer au milieu de nous. Batuni motuna. Nani ayebi. Nanzela kaka ya kondima. Kouwanga na nzambe. Koloba ete di existe plus. Nzambo yon yebake yon yobana kumisa. Oloba ki azalaki. Lelo na souffrance quelconque. Oye kome libiso. Tokomi kouwanga na ye. Tozo di maeli susute ki il existe. To yebi nini. Oyo tozali ko zanga bien aimé. Nanzela ya koloba ete nzamba zalaka lisusu te. Peko zanga kondime la nzambe wana. Tobo sali nyoso oyo asayela kabiso. Nini ez impossible pa nzambe. Ba miracle ndi toza moko na moko toza miracle nzambe. Kote le mabwe kolala kolamuka bien eme. Ezali mabongisela nzambe ngai na yo te. Po ngai na yo. Tongai toko kakote le matela mkolo malelo ta msusu. Ba maladi kikili. Makambwe bele bele. Metala nega zali ko batela biso po azali nzambe oyo alingaka yo na ngai mingi. Mais bien aimé, nous sommes les élus malgré
notre incrédulité. Tata nzamba zabo yungu. Alingi biso mingi pe makas. Alobi ete tozali ma ponami malgré toza kondimela ye. Tye. Bana nzambe. Alléluia. Amen. Bien aimé toi ebi ete. Moutou ouyo. Amouni. Pe a yoki. Tana zaye kondimela te. Toi ebi grandeur ali sou mouana. Toloba tolobi li kambwa moutou. Ezali pas ipo toloba angole nyoso. Koloba yango. Pe ko vivra yango. Mais bien aimé, moutou oyo azangi problème na katia mokili oyo azali soki moke e te ata otozo mona bakonzi amboko ba fandi na ba elize wana oye makonzo na elize to ebi pasi nini oyo ya mona to ebi souffrance oyo azako andire na poste wana azali e fo yo koma wana po yo eba pasi oyo ye azali ko mona mais soki nano komi wana te bien aimé moyo comprendre pas sa muninga ezali te na yango wana moko na moko. Yo moko kotala nan teke, onga na zaro vivre bango ba ebi yango te, to pasi onga na zo mona mte, te. Moutu kako wako olongolo na situasyo, to na pasi wane zali ka nzambe. Lokola yo yebi ye, pondi me la ye, bene moza mte sengo, tale la ye. Oko kufa te, atale lo la linzala, bene me tozo mona na RDC Congo Kinshasa, tozo mona na Afrique na Ethiopie, tozo mona na bamboka, na biso ebele, bele ya ba Afrique, to la na la beformasyon, ozo tala batu, baza ko lale la kaka manga ya mobesu bato kisi bien aimé. Manga ya mobesu, lokole kolite kubite, basu manga wana bien aimé, bato kisi yango. Manga wana bakabuli na bana, libota pe mounene. Bakabuli moutou mouna moutazuka moko moko essentiel, atie eloko na mounoko. Me bien aimé, siko biso, tokomi même pas na niveau wana bien aimé. Ata to le pati na maki. Et l'équipe a ouvert la balle na manga. Alléluia. Amen. Ce que pour nani ni tout le monde dit existe. Déjà bon moi il a besoin qu'on t'aille au tozali les lois zali nzambe. Sans nzambe ça passe bien aimé. Et ça a besoin de son côté. Et ça l'anga on a tellement de bosso l'anga. Attends la taille sur souffrance l'anga. Moi on dit matin au commande si qu'on gagne la zali et qu'on s'en a sorti mukete pas maté. Ngai kaka mutuna ebi passe n'anga indenge zaleli. Mais le col na kota la kasima na lobi ete oyo na talion nzamba salelinga na lobi soki na tikele lelo na kokende wapi na sa place en kokende te kondima na yo mute kobikisa yo kondima na yo mute kotombola kondimi na bondimi oyo ekitikati na yo kondima na yo mute kokokisa bilaka ya nzambe oyo ezali kati na yo kondima na yo mute kotemi so na bolembi yo o sile kozwa bolembo fai na ndaku olingi lisusu kosambela te kondima na yo pona nini tangu yo ndimeli nzambe aye kosala kati na yo aye kotia loboko na ye apesi yo makasi ozala oyo kotelema lisusu po ete oyeba kokontinue nzela yango nzambe alingi biso ay malgre tozo linga tozo ndima ete me alingi biso kaka. Alingi biso kaka. Bolingo nini wane zali kati na nzambe. Biso, suko oto koko zong sele zali kaka, botos. Toto sa ye. Ebele le loto komo mona bandeko ba na nzambe. Azoteya. Me oye azoteya yango te yazo sali la. Kati na bana na nzambe, kuto zomo na mabe leki. Muto moso suko ta sambe la kana eta fana nena nda ku bien eme. Ozomo na zali ko ba na nzambe, azo ima ke die existe. Mais aujourd'hui, mon amouto a zako kende tous les dimanches. Nanda ko yanzambe. Pe azo sa yel anzambe. Azo sa le contraire. Ya o yon zamba sa yon sa yon. Bien aimé to komu wap. Po to komi na fin de temps bandeko. Na fin de temps balo baki nyon se ko zala. Tirbilaso yon denge nyon sa. Mais yo ti anzambe non na première position. Le routye na première position. Lo kola yo yebi. Ba o yon bazwi grâce. Ya ko mon a ye. Merci. Ba oyo pe, ba zui grâce. Ya ko yo kaye. Merci. Mais toi ba ka nzamba lo baka tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Akoko lo belo na vision. Akoko mi moun sa boye liboso na yo. Akoko mi moun sa na ba songe na yo. Donc nzamba lo baka na façon ni yo so bien aimé. Grâce wana to zui to perdre yango te. Passe a mokili o te biloka mokili o te to bungi sa kondima na biso bien aimé. Toka na manaye. Ba lobi tout. Toute la puissance régnée de la terre et de l'enfer des hommes et des démons ne peuvent empêcher la réalisation de ce plan qu'à son œuvre. Bien aimé.
balobi ete ba demon nyoso mukili oyo misala nyoso ya mukili oyo ya molili ba vodou ba lange ba tabasiance occulte mabe nyoso ezali ya monde ténèbres bien aimé lokola to bomba mina loboko enzambe kaka ndenge to ndimela ndenge to taila kaende to kaka mina ye moyen tata nzambe tika biso to batwana balonga biso ekoza soki mukete to mona kaete to lali na biso kati na butu bien aimé yo lali na yo na bandoki baye na libanda baye ko luka yo me nzambe nana kobudelo bituba nzambe muta kobundela biso po balobi ete nzambe abundela biso biso zakaka na victoire le yo koyeba likambango deja victoire se koti na mukati na yo victoire se koti kati na yo to père de kondimate ezali lisumu munene lisumu makasi oya yebi nzambe te tango aza kowanga na nzambe bien aimé nkolo akoki kopesa ye grâce na mokolo ya suka ke andimela pe alimbisami akoti na bokonzi ya likolo me ngai na yo tobengami batemoin ya nkolo yesu mpe motinda mine yo tondimela ye tomona ye toyoka mongongo na ye azali kosalela biso grâce na likolo na biso soki tondimeli towangani ye bien aimé péché na biso nayebi na ngai niveau na ngote nayebi degré na ngote bana Israël bakotaka na bombu te mpo na nini kozanga kondima kozanga kondima koko na biso Moïse oya tambusaki bato asalaki bikamwa ya ndenge na ndenge bien aimé nzambe aetilizaki ye puissamment pourquoi akotaki te na mboka elaka kotaki te mpo na nini kozanga kondima sikoyo yo na nga mpe komeli biso lelo ndima ete di existe esika nyonso nga naza moye nasala mabe ezali soki moke te mpo na nini il est là aza koobserve yo aza kotala yo esika omonaka okweyaki pupola mabele na yo na nzoto na yo telima continue chemin aussi longtemps mokolo yango enlèvement nani ekoki te grâce a nzambe ezali likolo na yo mpe yo moko alobi alingi biso mingi toza baponami yango tozosouffrir bien aimé toloba tolobi ete kaka toyokaka toyokaka te eza makambo ya solo kotala kaka obiso tozovivre lelo oyo biso tozosupporte baoyo mpe soki tata nzambe akotonga mokili mosusu baoyo mpe bakoya nsima soki balobi na bango ke bayebisa bango makambo yango bien aimé nana kondima ango na oyo biso tovivre nana ondima ango motu te ata bakoyoka ango me ka yo na ngai nde toyebi motu na motu na likambo na ye songolo pakala oyo aza kovivre na souffrance na ye ezali ba épreuve ya misala oyo biso toza nango bilembo oyo nzambe atye kati na biso yango wana mwaye diable atika biso ezali tazobundisa biso me lokola tosimbami na ye moko nzambe mwaye biso tokweya ezala soki mokete oyo nyonso akweyaki apupula mabele atelema oyo nyonso alembai kati na kondima asenga ete nzambe azongisa kondima oyo nyonso akomaki na dute na makambo ya nzambe alongola dute na ye mpo ete nkolo ayeba na kosepela na biso makambo ya nzambe bien aimé koloba yango ezalaka facile me mpona koaccomplir yango bien aimé ezalaka difficile mpo na nini mpo nzambe azali ndenge mosusu aza lokola biso te royaume de sie tokanisi ekozala biso offert kaka gratuitement non il faut tout passer par là par des épreuves par des situations difficiles c'est là nde nzambe akoloba oui bana na nga balongi bana na nga balongi mais soki biso tobese maboko moindre épreuve tolembi totiki nzela nzambe kutu na babondeli tolingi lisusu kobondela te tolobi ete il existe parce qu'on obondele pa nani bien aimé mwaye biso tosepela ekozala te nkolo bilaka na ye ate wumeli ekokokisa makati na biso biso tozalaka na kondima mpe toyeba ete bisengo yango tokomona yango kaka na se na ntango oyo te tokomona na se na ntango oyo mpe na bokonzi na ye ya likolo eloko eleki yango eza te toza bate sengo yo ozwi chance o nzambe abengi yo o nzambe aponi yo o nzambe abongisi o nzambe asaeli biso lolenge oyo tozali lelo bien aimé toperde chance na biso te togarde chance na biso quel que soit situation tozotraverse togarde kondima parce que alingi biso bien aimé mate ezali tellement profond kotala ye talobi malgré incrédibilité na biso mais
Zabeli. Bien aimé. Nzambe bolingone ezali. Na limite nini bien aimé. Bolingone ezali na limite nini kana na biso. Nzamba lingi biso mingi. Nzamba lingi biso. Ata to leli to ki passe derrière to parents ba miso. To continuer nzela na ye. Soko monyo komu kotungisa makati na yonde konanga esika nyoso zali. Mitala kaka loba na kati ya vina nga na bomo inanga na bila nzambe tango na ye pa nzambe olobi ete na kanisa nan bolamo ni nzamba sa yenga lero kanisi bolamo nzambe ana telmele kebele bien eme yomo kokomona kako zu courage tozali bato tozala makasi na bonzambe tozala makasi na misala na bilembo ati kati na biso esala kati na monde atie toti ke la diable satana na mapinga na e placité placité pour diable a siégé na mukili azu esika akoti na mangomba côté ya mate ya mabe kala to banako mona tana kisasa soto kei tozo mona ete banganga bazako tema ba coin baso tie otili musapi boy batali yo loboko ba ebisi yo makam lelo batika la tema ono suba koma ba pasteur ya ba koma benga ba pasteur donc toza la prudent prudent bien aimé bala na nzambe. Est-ce que vous avez dit Nzamba yebi yo? O koti o tchema tambila o katne tonga wana fuka ma bondela. No ba yete Nzambe na epa ina yo. Ya solo kolo denge na ndimika nena koti awa. Mi moni sakati na gana yebe yete sika oyo ngana ye. Ezali ya solo Nzambe mato ine kufate. Nzamba yo kaka misu ne kufate. Ako yo kapea ko yanola yo. Toza bane sengo. Bane laka. Ba eli ya Nzambe. Ba oyo Nzamba saliko bongise la biso. Oyo mokile ko yeko pesa biso ti. Lelo tozo nyo kwa ma. Melo mina biso pe toko ganga. Le biso pe toko seka. Toko sepela. Batu wakolo bato simikisi. Meto simikisi te bien eme. Yomu toza ko soufrir. Lelo oyo batu wazo mono zo soufrir. Batu wana ba kamaradi na yo. Natourage no basa ko se rejuir. Poni yo zo ko soufrir. Memu kolo yo ko zwa. Kaka bangona bako mbosa na ke o soufra ki. Pon zamba pa mula on denge wana. Bakolo ba o simikisi. Ok, qui sinon est Zanini? Nzambe. Banana Nzambe. Alléluia. Amen. Tote le manangui to y kampiko. Tota e Nzambe. Soutou bondili. Tondime la kati na motema. Pena bomo inabiso mobima to y ba ete azali. Atan yo soto zo kouta nango le loya. Ngo te le mbisa kondima. Toza encore. To senga e makasi o to yaka nango. O to yaka nango le rabenga kabiso. Azong se nabiso makasi wana kati nabiso. Tote le mato y kampiko. Toza la bato to koto sa ye. To kanga manaye. Talab bien eme. Malamo mona na yote. Me yo moni penza. Okome ti pembe yo moni penza. Yango wana bilaka ngo basako prometre nga yango wana. Bien eme ale. Kola ebisyo. Mwayo yo kota kuna. O profite na yango. Ezalite bien eme koza pasi ndegeni. Pasi ya makasi koleka. Na yango nga ina yo. O to benga bana na nzambe. Toko bana koto sa siyo. Toko ndima. Pota ngo to ndime azali nzambe. Toko yeba na koto sa ye. Tika ete, matea na biso ya muko mwalelo, to sinisi wana, na kombo na ye muko tata nzambe, kole sumasia, pe ye muko nzambe, mwono mwono santo. Toko yeba kupese, merci. Saint, trois fois. Papa to kumisi yo, toto ndio lisusu. Pote kati na onzambe, ndi biso bano to kulunga. Papa toza bato na mabunga, bato na mabe, bato na masumba, bato na mekumba, bato na koima, bato na kokanisa. Papa biso tozo kanisa. Oyo biso na yoto zo senge pa ina yonkolo biso mto ko jere, yon biso mto ko komande. Oke biso to zali, na se na yonkolo mon momo santo, yango to senge olimbisa biso. Po ete biso na tango na biso, o biso to zo kansa ete, tango kaka to lingi to lobi yo kokisi papa, to zaka bana. To tambo elo lenge bingi biso, to kanisa ki yandenge na denge, to balola ki, nzabe yo kila biso mawa to zaya yo. Na tango to yesu ko biso kusana sama kolo na olimbisa. Me fongole la biso nkolo, pesa biso makasa ko ika mpiko. Molende oto yaki na ngomo kolo mwale ya liboso. Kondima wana nzambe. Ndenge to ndime la oto wanga noso ki mokolo mwako te papa. Pesa biso makasi wana. Poete mokolo ya suka. To mwona nkembo la nzambe. To zate lokolo ba rejeto ba zakiba na Israel. Bango ba mwona kite promise ango yo papa bango ba kota kite. Me biso to sengi mawana yon kolo. Bate la biso. Poto emi ete pe tango tozo ko vivra. Milaka na yo. E koko ki sa makati na biso. Me pesa mondimi nyoso. Pesa mosali nyoso makasi. Oye sika to lemba ki nzambe tele misa. Tele misa biso zong sa biso na nzela na oto yako sale na yo. Po ete mokolo suka. Biso peto mwona na biso mkembo na yo. To peso lisusu merci.
ozwa no lokumu pote ozali nzambe peto tiki resta kite na biso na maboko na yo kumisa masajo la mana oli suso na singi na na sanction doza metra nyoso okoksa lo lenge lingi o melo lenge lingi ngate to singi kimia ngolu lisungi pe ma pamboli na yo e ba kokita kati na biso lelo peti libera na kombo misa tabule tata nzambe kole su masia pe na yo mo nzambe mo mo santo to lobi boye amen amen to bete nkolo na biso maboko maboko kwete.